peuple congolais de loin ou de près tozali bambote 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 lelo toza na direct oyo ndenge nazoleka baoyo bayebaki ke na signalaki dala depuis ntongo nakomaki napibliaki ke nakozala na direct mpona kolobela makambo oyo eza na mboka na biso par rapport à l'actualité ndenge ezaleli et ya liboso na remercier grand Dieu aza maître ya batemps mpe bacirconstance tolalaki bibembe ya lamusi biso na mawa mpe bolingo na ye kumisama Jésus Christ kumisama roi des rois kumisama l'ancien du jour kumisama Yesu oyo aza korégner kodominer pour l'éternité d'éternité likolo na se ezali ya yo baoyo batalelaka yo bayokisamaka soni te père elikya na biso espoir na biso foi na biso epa na yo Jésus Christ mboka na biso Congo RDC ezala libéré kangolama banguna nyonso bayokisama soni mabulu batimolaki bazinda bango moko peuple a bénéficié na oyo tia mpona Congo oyo tia mpona Congo eza te po ebomisa bakongolais mais congolais nyonso tout a se retrouver yango biso toelevé o likolo ya basituation tout baproblème baka e totiki mowumbu na yo Félix Tshisekedi na maboko na yo victoire ya peuple merci Seigneur Jésus-Christ donc ndenge nazoloba donc toza na choix te donc toza na situation moko toyebi biso nyonso tout babolimbisi toza na makambo ya Vital Kamerhe ndenge oyo biso tout toyebi makambo ya Vital Kamerhe ndenge ezaleli mais danger eza kaka ke bandeko mosusu balingi koma nakoki koloba bandeko mosusu balingi badiabolize yango bakomisa yango neti eza makambo moko boye eza makambo moko neti ke balingi basala nani Vital Kamerhe contre temps mutu moko aza na intérêt to souci ya kozala contre Vital Kamerhe boye aza te toyebi histoire no mama Genève epasaki soki ya solo ene ezalaka to bamitema mabe to bato bazalaki contre ye je crois président Félix angaki kondima te basangana na ye Vital Kamerhe vi ya bamakambo nyonso tu oyo eleka ya IDPS na ndenge Vital Kamerhe banaki kotelemela papa Etienne to IDPS alors mais lelo bandeko mosusu pas même minoritaire bakongolais balingi batransformer situation ya makambo ndenge bakangi Vital Kamerhe balingi batransformer nzoka nde c'est inutile ya komitia na basituation wana ya kotransformer ezala neti ke oyo bakangi Vital Kamerhe baza na parce que bazowelela nani ozala candidat ya cash na 2023 yango balingi baefase eza lokuta archifaux jamais bakoki kokanga Vital Kamerhe ndenge na bandi komona mwa bamanipulation donc mawa trop donc bato mingi bazocomprendre te bamisusu bakomi koloba est-ce que ezali te ke président aza na incompétence ndeni Kamerhe aza directeur ya cabinet ndenge nini akende yiba bambongo boye c'est que président kokaki te non donc bato ebele bayebi te yango moni c'est inutile ya koloba avant oloba il faut yeba eloko nini elekaki ntango président Félix azwi pouvoir basali remise et reprise makambo batibala gouvernement tibala ekweyaki Kamerhe azalaki directeur ya chef de l'état directeur ya chef de l'état aza même titre na premier ministre donc ye kutu aleki premier ministre parce que premier ministre chaque jour amona chef de l'état te mais directeur ya cabinet ya chef de l'état chaque jour soki président aza na bureau amonake po aza na badossier makambo ebele ajwai barole ebele mutu apilotaki makambo ebele ezalaki ya 100 jours bato azokomprendre ntango apesaki confiance na motema malamu nyonso papa Laurent Bombo grand frère propre mes respects yaya donc venanga José Ike Matembele mes respects grand frère propre Kulutu grand frère propre
kulutu ya leki na ya José Ike Matembele bambote trop. Donc na esprit wana nde saliki atikelaki ye tanga atikeli ye tomonaki biso nyonso tu tomonaki awa nde bato ebele bazo comprendre te azwi mbongo ndenge nini président atikelaki ya dirige na aopesa ye Weston Masakidi bambote trop Weston opesela ngaka mprêtre maire bambote trop na bapetit malgré confinement mais toza toujours ensemble. Alors atikelaki ye na sens moko teke yaza zoba yaza boye ndenge ba congolais toyebi ndenge bazo manipuler ndenge tout mais caméra memi yango na ndenge ya mabe lelo bato nyonso tu bazotala lelo ekomi ke bolingo changer lisolo mais tozalaki awa toyokaki tomonaki caméra azolatisa mwasi chaînette ya diamant na eza na précision nango te mais balobi asombaki yango 3 millions de dollars azolatisa ye devant caméra directeur ya chef de l'état akende kolatisa mwasi na ye chaînette ya diamant na devant caméra batiango na baréseaux sociaux parler ningo loba nini eza kotiola pasi misère médiocrité vie précaire au peuple congolais azomene peuple oyo azolala sans espoir peuple oyo azolala yebi te na ntongo olamukani aza na elamukeli te elamukeli cela veut dire aza na lipa te donc so aza na hôpital ayebi sor na ye te peuple oyo azobundana oyo ke mokonzi ya mboka azobundana ndenge moko ya danger mais caméra olatisa bongo nani ayebi te bomonaki caméra osomba ba Mercedes ba Jeep mystique bana ne bazoroule nango baotiango na baréseaux sociaux. C'est bien bon lelo bolingo changer lisolo tangu bato bamoni ke président Félix alobi ke audite banda epa na ye moko ça dit beaucoup président nini aza en plein pouvoir ale osinga ba auditer ye président ya ndenge nini oza na pouvoir na nguya nyonso garant de la nation magistrat suprême osenga basala audit babia eza lokuta ye mama loba donc makambo nyonso tout président Félix aloba tozwa yango lokuta. C'est pour cela peuple congolais lelo panique eza na mboka makambo oyo elekaki epai ya Mobutu soki biso peuple congolais to enregistraki yango tolingaki koproduire yango devant 18 ya Kabila te tolingaki kozala peuple moko averti koluka koyeba politique na biso ezokende ndenge nini mais conscience eza te lelo ozomona bato ya INC bazokamata bakreye bapanique oyo bakangi kuna boye basala desordre ya buzoba boluka nde kofournir bapreuve oyo kamera kosamba nango mpo soki kamera sambi bakokatela ya okende ba 5 ans ba 10 ans ya boloko donc bagrimace oyo bosala wana yango te oyo bozolinga bochange ke bazowelela nano ozala candidat ya cash congolais moko ntango okota na urne mpo akende kovote Vital Kamerhe na crédibilité nini na fiabilité nini il faut pas borêver. Donc lelo bozolinga bosala makelele ko tosali désordre kuna tosali boye mais Kamerhe tant que no pesa 30 ngombe et pas James Kabarebe bazokoma bino na este est-ce que Kamerhe azaki na souci na bino est-ce akatelaki bino ata lulemo pamba ya ngombe mobolia mais yake na kotika 30 mitu ya ngombe bino bato bolinga bosala mo makelele kuna na este est-ce que eza kindoki te conscience ezali sorcellerie te quel envoûtement donc cela veut dire singa leo naza le président Félix akomi président avant tant azali politicien atikala kosala na pouvoir moko te ya mboka na koya ko exiger te kasala ngata ligablo mais caméra asalaki na Kabila azwaki bambongo ebele biloko ebele ata ligablo ya pamba na est asalela bino te mais bato bazoboma bino na este bazoboma bino ba 200 personnes plus de 12 millions ba congolais ya zwi ba mitu ya bangombe 30 bangomba mibimba ya minene tama ngombe akotikela James Kabarebe ake kopese makasi po boma bino ba congolais boza peuple ya ndenge nini mama Nadine Zola bambote trop alors toza batu ya ndenge nini bonsoir maman Falon bonsoir. Donc, tout ça, batu ya jarni, ya wana peuple congolais, soyons réalistes na niveau tozali na wo. Tokoyi ko kitisa débat, bo fournir ne ba preuve, bo revete. Donc bo revete, bo fournir ne ba preuve. Batuna ki présent Félix entre coalition, entre alliance opponini, les peuples d'abord. Présent Félix a yebi présent Félix a lobi makambo mwa mingi. Présent Félix a bongisi prison makala. Tanga bongisi prison makala babi yo kasi okanga nani akokanga ka bakulu nati
nzokande abongisi prison makala mpona kokanga bakulu en cravate lokola ba Vital Kamerhe grand voleur muyibi ya bamuyibi. Donc bosala ba blague peuple congolais totika ko rêver yango lelo bomoni. Donc président Félix alobai makambo ebele bazo tchaka te nzokande soki ba Kamerhe ne président Félix bambongo bimaki ba 400 et quelques millions bambongo nyonso ebimi pona basala misala ya mboka lingaki pesa coup de pouce elingaki pesa espoir na population que gouvernement ekoti disons bokonzi oyo ekoti ya président Félix eza bokonzi moko sérieux et koassurer biso lelo na bakuya musu ya Kinshasa bat balo nini mieux vaut Kabila que président Félix akondima ngote et président Félix azalaki na ba preuve nyonso akokaki koyindisa ne désordre ezalaka mais alingaki logique ezala justice esala mosala nango et ce n'est pas justice mutekangi Kamerhe et ce n'est pas président Félix mutakangi Kamerhe eza biso peuple congolais parce que justice etombolaka mboka. Justice c'est loka osaka nango te yango wana omoni ke peuple congolais to rêvé. Donc Kamerhe wana kosala ba tapage biso tout toyebi neti ka diamantaire mo atekisi diamant moko ba diamant mo atekisi diamant moko cher azu ba million azo somba ndenga lingi azo sala ba tapage ado muta oloba na yazali te lelo ne bozo tala ba o tozo vivre za ba retombe. Est-ce que toza kuna droit osala discussion na makambo to osala débat? Est-ce que tokoki kosala débat na makambo? Ce n'est pas que basali coup eza ke misala na ye asalaki yango mutu eza koganga ba œuvre ya kimuyibi na ye mutu gangi nani amonaki tapage o Kamerhe asalaki te soit ke na hôtel du fleuve kuna pesa ba 300 na bato basala kuna azoluka kosomba bato azokolela pouvoir na kimuyibi mutema mabe o basalaki sort nango yango wana ba retomber nango yango wana. C'est inutile boya na président Félix o président Félix te Kamerhe ko welela pouvoir na président Félix te ba niveau moko te congolais moko te akokote na ina keneko lelo Kamerhe azolela kuna na makala boyo kanga mawa aolela na Kinyarwanda na Kiburunde bozo zwango blague mais tango okoma osamba po Kamerhe batunie magistrat tuni Kamerhe lobi na ye ndenge nini mbongo 9 millions ekomi na compte oyo ekomi nini Kamerhe akokoloba te. Est-ce que mwana mwasi oyo compte oyo mbongo oyo verse kuna est-ce que mwana mwasi aza na société moko eza kosala misala na kati ya makambo 100 jours hote bongo ekomi kuna ndenge ni akamati afuti mundele mususu 37 millions maebisi touché chèque et comme na 57 mundele na capturaki 37 ba preuve na mutebomi mundele na musu azongisi 25 millions mais Kamerhe est-ce que azana makoki ya kozongisa 370 millions à tabino moko bayiba Kamerhe moyibi Kamerhe assassin criminel économique ata bayiba kozo yiba lokolo sala concurrence ya koyiba na mutu to bobetela ki gazo na mutu au moins na oyiba danger. Mais les guides président Félix Antoine Tshilombo les guides afanda ka calme encore ya joua ka jemo neti ya kizengi jemo neti ya mutu moko ayebite lelo to suki wapi botika kokosa ba congolais ezalaki awa Félix aza complice na Kamerhe Félix aza complice na Kamerhe président Félix afandika calme azotala situation to komi nango lelo yango wana peuple congolais de l'heure de près tozali donc tozala moi ekengeni kulutu moko alobai autoloba likambo ezalaki très profond awa vieux Franck Dion alobaki quand tosala makelele abetaki Fabien Kouswanika sorcier mususu ye wana abetaki masasa alobi na ye makelele to bozosala wana selo Félix alobi a démissionné to Félix azwi contre état est-ce que pouvoir ekozonga epa na biso ba congolais to ekozonga epa na maboko ya Kabila yango wana peuple congolais parole wana banda ya neo ebandi non amoni mutu a réfléchir bongo te mpo nanga bogise vraiment tozala prudent parce que tozo rêver lelo Kamerhe ndenge akangami wana tobosana te donc Kamerhe akangami donc cela veut dire mbongo na biso ba congolais tokomi neti bazoba na bango donc tozala na pays moko ya intouchable cela veut dire olingo yiba mais lelo nasi Kamerhe akoti makala bato bazokanisaka Kamerhe obima lobi na tongo bon nzambe asalela ye mais nzambe aza juste soki bo contrôler ba discours à présent Félix tout alobaki bolinga bo comprendre
na début à pouvoir ya président Félix afanisaki famille biologique na ye toyebi biso tu bao baza avertir akebisaki mututu oyo akomeka na kokotisa ye boloko nasi tobana osala commentaire wana kulutu nanga José Ike Matembele mais lelo bato ebele baignoraki lelo sikoyo soki ye aokanga bandeko na ye moko bongo yo kamera obikiso ndeni est-ce que basalaki alliance pona koboma Congo to pona kotombola Congo? Est-ce que basalaki alliance pour peuple congolais a souffrir to peuple congolais sepela? Mais to souffrir to souffrir tika. Yango siège à souffrance na monde comment na Congo RDC? Congolais cause na nesengote. Donc cela veut dire que to za la kaka ke biso surtout to comme bazoba to ke na kolanda ata richesse na biso mo mais to ko ba locataire ba esclave na mboka na biso moko. Trop c'est trop. Donc batu o bazoloba makambo ya kamere eza batu oyo baprofitaka na badésordre yana bakimuyibi wana bakijalelo bapositionnement baintérêt personnel mais la majorité ya peuple congolais baza na esengo to na besoin ya changement toza kobenga changement tongo midi pokwa mboka il faut to avancer donc kamere bango bazalaki na souci ke ne président Félix abimisi boye soki mboka ebongi ye mutu akozala na gloire ye mutu akozala na honneur eza te ke Congo mute kotombwama eza te Congo mute kobonge komi ne président Félix de yango omoni ke peuple congolais tokokaki kondima biloko wana te kamere donc ayibi neti na filme kanisa mutu aza mbongo oyo bakangi kamere ayibi 370 millions de dollars américains sans compter ba dossier mosusu oyo eza ya ba 10 millions ba 15 millions ba 20 millions oyo bazolandela mutu ya nengo wana mutu ya nengo basala nini babetela ye maboko kamere merci kimuyibi na ye lakisi bobosana te kamera bungi ya trop kamera sali kamere soki mutu alingi koloba na kamera créa milice na Kinshasa na Congo mutu oyo olingo olobaka kamera yibi babeti yo na présidence so olingo oloba poison atabino moko kamera créa milice sans rival aloba boye matutu makila aloba boye makila ko menacer ba parlementaire de bois IDPS kotinda un message à mabe trop c'est trop est-ce que état de droit ezoloba bongo président Félix soki boyebi te alobi boye ezala na famille na ye propre ezala na entourage na ye Dieu donné lobo aza mutu a kamere te Dieu donné lobo aza mutu ya président Félix alaki président ba conseiller na présidence mais président Félix akotisaki ye boloko parce que bakutaki ye na mabe bino batayi ye nte bozonga bo manipuler batu eza makambo azowelela nini non baloba mabe mpona yo bakuta yo nango te baloba mabe mpona yo bakuta nango te mais kamere eya teke batu balobi mais bakangi ye maboko na poche 370 millions eza bambongo bapesaki ya banzela mpona kosala na baprovince eloko moko esalami te donc cela veut dire mbongo ndenge wana ebimi soki otali bachante ezaka bamabende ya pamba eloko esalami te ale bravo kamere donc Félix Tshisekedi a échoué bafinga papa na biso Etienne Tshisekedi oyo abundela mboka na motema moko donc tosala blague oyo tu bakomeka bakokutana na biso oyo tu akomeka otaza komobilize tongo midi pokwa bato nyonso tu peuple congolais makambo ne kamera kangama eza ya IDPS te eza makambo ya parti politique te eza makambo ya clan to ya clique moko ya bato te eza makambo ya mboka. Ce n'est pas président Félix. Président Félix ali na makoki ya okanga ye banda kala mais président Félix atikaki kamera na ndenge tout kamera alobi ka yebe eloko te asa la justification a fournir ba preuve l'état azoba te po ba interpeller ba bengise ba convoquer ba inviter l'état justice ya dana ba preuve nyonso. Vraiment bravo na magistrat Kulutu Ade Kisula, merci tolingi te toyoka ba intouchable yango wana toyokende nazo expliquer président Félix aboyi ba rassemblement nyonso yo président Félix aboyi ba rassemblement nyonso yo tambo mama na Janine Mabunda bobengisa congrès na ndenge ni na esalama wapi na constitution ni moko eza l'état d'urgence donc mutu oyo azali na extra
pouvoir constitutionnel dans le président de la République. Bino ben ça on a idéologie. Idée bozo kanisa wana bozo confondre que bozo la coalition la président Félix. Président Félix est au-dessus de la mêlée, est magistrat suprême, est garant de la nation. Donc bozo ninga bo simba moto bo comprendre que ba blague ezate. Nazo insister ko lo ba makambo le président Félix azo to minimizango na sepeli makasi ninge komi alobaki ke 2020 ali année ya baction na ndimaki. Kamera azalaki trop sûr que yene azali na président Félix au soutenir. Ye mo président Félix ba benga maboko pembe et ça somi ndako place ni. Alors tambola liboso bobosani aotamo na voiture mobo. Oye président mamboka voiture mukebwe. Oye président mamboka azolala na next wana bobosani. Mais bobosani so boyebite awa na poto na diaspora. François Hollande lazwa mbonga cha kérosène azwa avion ya Belgique. Ake a foutu ticket na gare du Nord, à 8 train ti Bruxelles. Donc a foutu neka soki 120 100 euros. Ba idéologie pour la otonga mboka, pour la otambu samboka. Président mo malinga ba kitsa salaire na ba kitsa salaire ba député pour mboka fait tambola bien. Ata bokondi ma Félix Tshisekedi yango te, to éviter mabe ya salabino, mais bondi ma quand même mbangu ya mboloko. Donc ata bokondi ma ete me misala na ye. Donc kamere nenga kangame elakisi ke batu nyonso basalaka mafia, batu nyonso baza na intention mabe pona Congo bosuka mabe. Kangala biso frontière mutu abima te. Kangala biso frontière mutu abima te. Mutu akoki kobima te. Mutu akoki kobima te. Batu nyonso batangi bakombo na bako se présenter na justice. Justice fait ça la musala. Eza bongo te Tracy Mbelenga. Eza bongo te Glody Diasuka. Donc batu nyonso oyo basite bakombo na bango oke na justice. Botika ko diaboliser bokosa ba congolais ke bazo wele la pouvoir, quel pouvoir ba wele? Ba wele la pouvoir na nini? Ba wele la pouvoir na nini? Yango la peuple congolais manipulation bazo linga basala bino za lokuta surtout bande ko na biso est nazo ka mawa mingi. Kamera uti ko pesa mitu ya bangombe 30 mitu ya ngombe. Atikali koyeba bino ata mukolo moko te. Na niveau bokomi bokoza la mvoute boete. Faut beaucoup prier pour la est wana. Ça c'est la sorcellerie. Ça c'est la sorcellerie. Biso tout au monde qui caméra comme une piaka. Caméra comme une piaka moko kondi mate. Munoko poso. Donc caméra grand piaka du monde. Banda kunyo soto somba qui n'a pas perdu tout à tekaki. Mais les ba millions nyo soto ba 370 millions. Donc pour na kaka réhabiliter kon na lemba e pa na biso na mokengeli. Est-ce que pas que nous ba 1 million et quel atabino moko ba palais fabriqué. Donc nous avons que marque o caméra zo mema makambo. Mais président Félix a rizo bana été. Président Félix a déclaré qu'il état des droits que papa Etienne na go décevoir yote. Et ça n'était pas plein caméra. Donc les caméras zaka na mentalité na bango ya Kabila ya Kimuyibi. Donc na yibi bo président Félix a robé la justice batikanga. Président Félix owa. Mata mese vimbi loka bambuma makaku na makala kuna. Okomona yokomona muyibi. Yango na tozo loba. Yango tozo yebisa peuple congolais. Tozo la biso tout si ma président Félix Tshisekedi. Oyebi mokilo yo bamatebele baloba makambo ebele totia akate. Na sepela na eloko moko boye ezalaka ya kulutu nanga moko boye. Aloba place moko boye alobaka. Alobaka eloko moko boye alobi ke alobaka babotola tous les biens ya oyo asombela baboti bangao. Mongo nyonso asakanaka na yango ya yete o. Abuka kesa leta o. Bakanga ye o. Bataye na prison. Babotola tous les biens ya oyo asombela baboti bangao. Batianga na pasie. Mama Roseline Bombo bambote trop. Bayobi susu itachi amour forcé o. Amour intérêt za mabe. Bolingo ya mbongo ye. Epai azelaka yango. Oyebi te mosusu. Mbongo ya kisi ye. Mosusu aibaka o.
Bon, on a un tapage, bato amone danger, il est danger, il a besoin de prouver nani. Mais t'as la place qui nous besoin. Abuka kesa l'État, le loba kangi azana boloko. Babotola tous les biens, ya oyo, asombela baboti banga. Donc, le lo ya mwado, abuka kesa l'État, azosala batapage, directeur et chef de l'État. Donc, on sentit visibilité le qui aye na aéroport babengi bato bakolo yamba yo directeur chef de l'État. Oh, moto wele la nini balobi chaque chose a son temps. Bokonzi babota manango c'est inutile ya kowelela na motema mabe efutaka te. Tala bisika motema mabe memi kamere oyo makala eza suna droite mutaya otala yo bato bakoya kotala yo bakolemba. Quand on commence 5 ans à boloko, on comprendre. Cela veut dire que Sophie a Congolais et Koufi pour un manque de médicaments, Novalgine, aspirine, Congolais bazo souffrir. Ne connaît pas tout travailler. Quand on tient beaucoup de directeur et cabinet, mais comment tu as pour un souci, bobundaki ensemble, les kambute to bunda. A beaucoup de rendre compte dans ma kamoke. Beaucoup comme appelé un débat contradictoire, vous avez tout opposant. Atali wanate, atali kaka niveau oyo, makambo kenele na kosa la boete. Francine Meta, bambote trop. Mais yo siko kamati, maman Francine Meta, bambote trop. Yo siko kamati, olingo mona ke mutema malamu na ye, neti ye, aza yuma. Nzani aza vrai Congolais. Tango ya botami na Kisasa, yo za na village Kamere. Oza kuna na Burundi, ozo bimisa manioko, soko lo na matembele. Oyo lo bana expliquer bat na ndenge ni. Yango na bino na yo molendo sakombi, yo zo kata soni to bana ko expliquer netike. Oyo yo soki neni. Bandaku oyo bato zozwa kuna ya kimuyibi, tangu ba kolandelo comprendre. Nzele za mulai, liste za mulai, muta omema biso na loenge azate. Toyebi makambo ndenge zokende, toyebi neni ni makambo tu ezokende, donc ekosimba te. Batutu bayebi ke kamera yibi na ndenge ya mabe, muta kokotela kamera ya zate. Mutu moko tako ya soutenir kamera, tout le monde yebi ke kamera yibi. Et 370 millions. 370 millions de la carte. Et ça va te. Peuple a souffrir. Conditions de vie na biso na yebite. Na 21e siècle. Congolais kama lipa na maki. Na mboka nini. Na mboka nini. Kamere déjà bo diriger mboka na bakabila. Est-ce que bomba kite. Ne baninga tu bazalaka na salaka me na bomba ki ata yo bomba kite. Koyiba ya nengwa neti mwana muke. Koyiba neti na concurrence. Koyiba neti ya ko prouver. Mais bato koyiba yo bana yiba neti ya ko prouver mais bato wana baza calme. Yo siko za na boloko. Abuka kesa leta o. Bakanga ye o. Batsaye na prison. Mbongo nyoso asakanaka na yango. Yayete o. Donc, mbongo nyoso asakana yango ya biso babogisi. Ya ba mama Christine Pinda. Ya ba Tracy Mbelenga. Donc, ya ba papa Joseph Pinda. Donc, soyons réalistes. Ya ba vena kulutu maître donna. Donc, vie otozanango, tu as besoin de soutenir président Félix na ba initiative ya ndengwana. Peuple congolais dans l'ensemble dans les sengo makasi. Batu bazo benga nga balubi bompe ma président sali acte moza raté. Ce n'est pas président takangiye, mboka mutekangiye. Mbongo ayibi eza ya président ya peuple congolais. Parce que na moment où musale ngale sala makitoko, elinga ke poussa mboka place moko, batu banga mona ke bokonzi ya président Félix eza sérieux. Mais batu ba koma koloba lelo ke omrakutu Kabila ke Fati wapi? Les députés le miezeli na 2011 aboya ko siéger pour na ko défendre mboka. Yo ngo saliri ye pour na akufeli kaka mutema malamu, lisumu na ebo boto. Makamaloba kike bino bo tchakate on to comme la situation. Peuple congolais, bokangela biso frontière. Ata makambo tozo batazo ba social. C'est bien bon, présent ko ça la sociale.
bakotake social ezali pema ya mboka. Mais ata so asali social yango soki ordre eza te soki kimuyibi ezali social yango efanda te. Donc tomekana kosere mo senti moke bakanga nanu bamiyibi ebele baza na ba FCC na babisika ebele bakanga. Après so bakangi bamiyibi wana nde soki bato bakoya na nsima miyibi wana bakokoma sikoyo na susi ke Kamere lelo 2 ans na prison. DG soki ya boye lelo 15 ans na prison. Bato bakoya bakobanga. Bato bakoya baomona ke non effectivement musala fait ça na sens moko ya bien pour l'intérêt ya mboka. Po ba politicien congolais nyonso mutabanga akesa l'état zaki. Babanga te pourquoi po yo déjà na sommet ya mboka yo Kabila yo moko grand voleur. Oza obenga ba gouverneur ville bo l'excellent mbongo place boye. Ministre nyonso tu boye otikelanga boye. Mutu nyonso talinga teka makala na Congo, il faut longola un fois pesa yo Kabila. Alors, bango banga neni si longta yo moko bosala ba cop na bango yiba. Mais so omoni mukonza mboka baleka mere mukonza mboka sengi yo dite salama wapi. Yo chef de l'état présent en pleine fonction senga ba auditer na mboka nini. Parce que azalaki tosrik et faut ngamo na zala mbeka. Ngamo fona zala offrande na zala sacrifice. Batala ngai e wane kotambisa biso bien. Yango tosiki kamera kantia ke ba obenga e ba bengela o caméléon grand voleur. Muyibi. Un grand aventurier. Coureur de jupons moins sérieux. Toza na bino maeli. Biso tofandi awa tobunda combat moto bunda yali abnégation. Ya osala ba sacrifice pour la bande comme mususu. Cela veut dire un combat d'intérêt quelconque te. Souci na biso ali tomo na président Félix a réussir. Ata réussir ya 1000% te. Mais toi on a besoin à 80%. To éthique à la histoire. Congo e bonga ki na nzela IDPS. Congo ko koma palut. IDPS e koma palute. Président Félix a cause à te katemi na Congo le ba traiter muibité. Toza na souci à président Félix a réussir. Il y a un intérêt personnel te. Cela veut dire atana sombi 400 daku ya komo na ngaliwa. On a 6 azalaka milliardaire n'époque na ye. François Mitterrand azalaka président na n'époque na ye. Lelo za na sama belé, Chirac na sama belé, Mobutu Seko na sama belé. Etienne Tshisekedi na sama belé, Madiba 27 ans de prison na sama belé Mandela. Lelo to moto tanga ba Socrate, to tanga ba to ndenge na ndenge ya danger ya planète. Et loko leki Yesu ezate. Ezate ke bandaku ebele, ezate ke biloka mokili. La Bible nous dit à quoi ça sert un homme à gagner mokili à perdre molimo na ye. À quoi ça sert na caméra visibilité, les gens se retrouver na boloko. À quoi ça sert na caméra donc danger. Nous avons eu bambon l'état. Président Sotaraka et caméra. Qu'est-ce qui se passe caméra? Au monine na Léo James nous m'a invité nga ce qui président Félix a ko sepelaté pour inviter les autres souki wa mutema mabele ki ba congolais blocage à liboso tolongo na mboka ali mutema mabe ezana no makamutema eleki mabe mboka ko tambola boete mama Christine Pinda grand prêtre mère donc na ibi ke uti ko kota uti bulo to kota merci pour la sacrifice onimi ko michambe ka pour la soutenir bande ko musuna bopito que Dieu te bénisse que Dieu te protège ouais. Mais Nangaï, Francine Meta, oui, mais on contrôle la Lyon, donc on est ensemble. Donc il y a les combats à l'olendo té, il y a les combats à comité la té, et ça combat il y a union fait la force, et ça les combats il y a battu oyo bazana souci à baninga, et ça combattre à comité la comme on a biso ma belé, donc tu comment on a awa mundela fab, a comme kolunga ko fabriquer. Mutu na ndenge na ye grippe ya pamba ebungisi batu tout à genoux na moment otoza elamba eza sous na valeur te na moment otoza voiture eza na valeur te na moment ezali batu tout batia bango na ba prison saiba batia na ndako ko bima te ba mono ba otuna oke wapi alors kibomoto na biso wapi donc nzambe la kisi ke Yesu nde aleki Yesu nde azali kolona nyoso yango wana to soutenir chef de l'état faut beaucoup prier pour naye beaucoup kosambela pona ye azana etumba moko ya makasi
mais Etumba a déjà plus que vainqueur. Parce que ceux qui l'ont camé en prison là qui si que Etumba a salonga yango. Donc Bible lobi malheur et zoakabagi c'est éternel à délivrer bango. Yo kande Paul a lobi ayebisi nina pirogue ayebisi moni to aliawa nzamba ko batela biso ata moko na biso ta ko perdre suki na ya mutu parole ne buka nga mabe. Donc nzamba protéger mutu tina niveau que salaire suki na ya mutu e koko ata moko te koko longo. Donc on est en to penya suki to sima mutu suki katana. Donc Nzambe soka abateli te wa ko batela musala punda. Faut beaucoup prier na Nzambe wa sali ko na se abatela mokonzi na biso. Kanisa Abraham ayena Sarah na Egypte. Pharaon lingi Sarah. Tant Pharaon lingi Pharaon azui Sarah. Abraham Nzambe alati na niveau ya ko protéger mwasi na ye. Dans son Nzamba poni wa tant puku ya ndaku Nzamba olinga kufa te. Donc ta fleur yanda kunonza maolingate kauka parce que yazana yo. Donc biso président Félix tozaka na Jésus au phototika ye. Surtout bino ba maman parce que ba maman baleka ba papa na mutema mawa. Eza pamba te parce que maman muta bombaka, maman muta pesa ka vie. Maman leki tout, maman pesa ka lou. Donc ba maman baleka ka tout donc to bonde la makasi. Kanisa bana mibali baleki ba maman, bana mibali baleki ba na makasi. Mais bazoa na Jésus na croix bana mibale belé bazo tala kabu mais ba mama bazo lela ebisi bango mote zinzeta mobesu bongo la koni mote Vital Kamerhe o azalaki allié o azalaki na alliance bongo bino bakoni boko suka wapi juste alobi na sali droiture lokola règle na Esaïe 28:17 justice niveau justice neza GPS etambusaka mboka. Justice neza boussole etambusa mboka. Mboka sans justice elo moko esala mezate. Donc on a tout intérêt il y a justice ya makasi parce que président ça réussir oh Blaise Bobo tous ensemble famille. Zabolo Blaisino tous ensemble famille. Donc justice ezelo ko sakana wote président réussir da deux combats minene parmi babitumba oyo za eblokaka mboka. Ate enseignement ate gratuité enseignement. Et puis président Thierry Soussou justice tant tchaki ba magistrat ba tout ba minimiser parce que problème ezali ba congolais makambu tout azolo bazoboya so le bien bongi sa prison a elo ina osala aza naïve on est là liawa babol excuse babolimbisi to ke na audit ba moni ah président a osala ba comédie maintenant si na moment to fandi mokileza ya koningana bato ebele bayebi te komi sauf kipe tokosuka wapi Chilombole guide maboko pembe tolobaki yango biso nyonso tuto vote Félix Tshisekedi Félix aza maboko pembe zéro virus 38 alita traisa te tomote Félix pour Congo comme état de droit, ya boya kosala po azala, complice na malheur, na biso peuple congolais. Votez Félix tozwa changement. Sokyo zanetre oza traître. Votez Félix Tshisekedi numéro. Donc tolobaki yango soko zanetre oza traître. Peuple congolais président Félix Azaya Bogiste, il y a maman Christine Pindate, il y a Francine Metate, il y a Girate, dans la ligue président, il y a Vierge José Ike Matembele, la ligue président à Congolais Nyonso. Donc, awa tozo lité intérêt à Mboka, et la ligue intérêt à Moutuboete, biso tout on a obligation, il y a Kobundela Mboka. Mais bah, pesi biso président, banda Congo et banda. Mundela Leli nana monate directeur ya cabinet depuis époque coloniale aza lelo na boloko azoli avungule makelele zo samane ya libanda ya pamba kamera azoli avungule il faut devoir mboka 370 millions de dollars américains ezao asombi banda kuna ba Grèce azana ba chantier belé na Congo alongwa place azaleka kuma kofana na sele tout oza na emaele.
bino batutu bana ko yako kumisa prêtre na 4 jours matama déjà ekoti elo na vungule bini parce que bayiba boete baninga basala ata musala emonani bomoni ke oui malgré tout bomen tala musala esalami donc bobima pena na président Félix boke kotala ba chantier bat baotala keloko mo ezate ba peuple akomwemba nani wana Kamere moyibi nani wana Kamere moyibi tout wana bomonaki yango bomonaki ko minimiser eloko moyo kosalama te oye mutapesa président Félix pouvoir ye faiseur des rois ah bon eza Jésus te otolalaki na mabele ezali Yesu te a récompenser etumba Etienne Tshisekedi oyo aboya ba millions pour otrahir peuple congolais et comme une Kamere mutu apesi idps pouvoir tango idps abunda na Congo excuse bambula Kamere azalaki wapi tango idps azobunda na Congo bambula Kamere aza mutu ya Kabila Kamere azosala baosala mutema elingi bazalaki parmi bapio bafigure emblématique ya Kabila na dialogue ya Kojo mais Kamere azoba so Tshisekedi azate donc yaza niveau mon Etienne Tshisekedi peuple congolais de loin ou de près tout ça to matisana niveau cela veut dire to babondela mutu te bakamuna makasi te mais oyo aza congolais oyo aza na souci ya mboka otala président Félix otala ke assassin économique moto criminel économique moto latie Kamere bakangi a freiner ba dossier ya batu na présidence et comme avant kuta nam a opc dossier a pas mal de consultation déjà pour futa 200 000 et ba comédien mususu bazala ko loba peke président Félix nenga zawana et batu mususu bazana yo pesa ngai 75 $1000 pour Kamere en 200 000 est-ce que bitumba biso to bundaki yango wana peuple congolais président Félix liste eza moulai tala liste ya batu et Dieu grand aux na confinement en frontière eza fermé ata o se déguiser la ta plante ya mwasi ola ta kabelo ya mwasi ma mwasi ya bakokanga yo ndele zate Roger Lumbala yebisa ba congolais kuna bina yebisa ki bino Félix Tshisekedi il est dangereux koleka Kabila même Kabila wana bakokanga ye lokola ngando bakokene na ye batu banimaki te et comme sikoyo esala bajeune na bango tant Kamere osala 5 ans na prison nde boyebaka ezalaki jeté yango moni ndenge tomoni ke Kamere akwei tokanisa teke banguna baza na esengo banguna baza na bazoluka baomona ke tokomi na suka bakoki koluka d'une manière ou d'une autre ndenge nini bakoki kocréer des ordres pona kotia panique na population nde toyebi basala mais loka makasi po toyebake to céder te na bapression moko buzoba ya koloba chaque jour ke président Félix aza menacé tokobanga bible elobi oyo bozobanga nde ekomela bino il faut tozala na kondima tozala na foi ke toza na nzambe si togagna apesa biso pouvoir na Luc 10:19 ya komarche likolo ya baserpent bascorpion serpent c'est qui serpent ezali Satan donc mais tozala na kondima ke toza na victoire social ekokota kala te na mboka batu bakolia net na filme batu bakokamwa ke damage mais avant tokota na kolia il faut to éliminer kokanga bamadusu tu bambongo ekotaka kokanga batu nyonso tu bayibaka tanga lobaki akofwine passé te batebele bakanisaki neti ke akofwine passé te accomplice mais tanga lobi odite elandela mutu tu même osalaka alobaki kakosala tribunal na Congo batu bakene CPI habite nazobongisa makala tribunal baosambisa batu na Congo biso tokanisaki loto sukiwa alobaki yango te mpona bakuluna parce que kuluna moko te ça détourna même 1000 € ya l'état alobaki yango mpona bato baza ba ministre bato baza ba ADG bato tu basalaka mafia mpona économie ya mboka ekweya mpona peuple congolais azala toujours esclave ya nzala ya pauvreté ya médiocrité vie moko précaire yango tozobenga butu moi tozala ya kotelema tolemba te baninga mosusu
basi balakisi ke baza bato e baza mativiste baza bato moko balingi koparaître baninga mosusu baderaye balongwa na rai bakoma na mama bainfluence bakoma boye bato bazoyeba ke il faut tobunda mpo na vérité bakata biso mitu me togarde identité ve nanga José Ike Matembele mama Christine Pinda donc Francine Meta donc Weston Masakidi donc to garder identité à combat Weston et qu'on a bien pour la biso tout peuple congolais souci na biso ezali président réussir échec ya président Félix à part ezali ya peuple congolais mais ya famille politique ba sacrifice nyonso ba abnégation nyonso esalami ekene na mai ata bogis na zwi ata eloko te yango te eza priorité ali ke mboka ebonga polobi ba Moïse bazala batu bazozwa mayele ya bakolotanga na Kisasa bakolosala na Kisasa donc souci yango wana nde tomona lelo ke président Félix azosala te gratuité enseignement combien de bana mboka ekomaki koproduire baujana bakuluna mboka ekomaki koproduire bato wana mais moins génération ezali assuré gratuité enseignement ezali bakotanga bien mais oyo wana mususu wana baza na contre-temps nzamba sunga président Félix aza na charge ya makasi centre de récupération ezala pour natana ba métier na ba domaine mususu ya ba 6 mois une année ya ba formation bazala valable na société donc souci yango wana moni toza na tout intérêt président azola ki sa volonté boya lingi peuple na ye alingi mboka ne faut azo mériter soutien eza makambo ya parti politique te eza makambo ya boyete te awa eza makambo mboka Congo fe bonga mais il faut yeba ko soutenaka etumba so Fatia a échoué biso tout ko échoué c'est inutile ya ko welela na insister ko welela onga faza poste boy soki Yesu alobaka na kata bokonzo okozwa ata musu poza na Kinshasa te mais président lobi ba lukayo président lobi ba lukayo moni David azalaki na ndaku baedaki ye na mwana ya Nathan baede ye na mwana ya Saul abana luka boma ye ayebisi David de kende kima papa zo luka boma mais tant David a commis roi Bible lobi David a tuna qu'est-ce que Nathan na kufa mais tata na mwana moko to mwana mwa na village moboko no zoye Bible lobi baliaki ensemble donc kolia ensemble ngo banini apambola ki komba oto bunda soki nzamba kana ozala mutu bwe batu nyonso tu baza na pouvoir pemena président Félix bazwa poste bango tu babunda neti biso terre bango tu basala ba directeur mais za ba chance na bango maintenant yanga lobi na yo ke yayo ezate est-ce que yebi tout na yo kozala neni est-ce que bi place ni nzamba obombela yo courage parce que na moni batu na biso belé balembi toza na souci mokonza réussir so président Félix a réussir ezala bien mais nzamba za na bomo ina yebi que nous sommes plus que vainqueurs banguna tu ba okota na mai l'essentiel année zalaki 2020 année à action parmi ba malfaiteurs ba escrocs ba criminels économiques ba to baza ba antenne ba satellite oyo Kabila zo diriger la présidence salaboy lokola ba caméra ba kwei soko lingolo ba caméra tini milise beta yo soko ngo discuter poison banda to bandi awa to kalo kate ko coronavirus mutwa Kabila kufi ezanga ba to IDPS ezaka batu na biso. Il faut beaucoup prier. Mais tous les Nzambe te dit que longa ezali. Yango tozo senga tongo midi pourquoi to soutenir chef de l'État. Liste ezali moulayi. Donc liste ezali moulayi ba frontière ezali okangama. Et tozo senga la président Félix a renforcé sécurité na ba magistrat parce que batu mususu bakoluka ba magistrat na mystique. Batu mususu bakoluka ko boma bango boy. Mais ceux qui bazana ba cortège bazana sécurité makasi na bandaku na bango bisika bazolala bana kozo ba dossier bazosala ndenge musale longo bani mais so magistrat muso amoni ko magistrat na babeta ke masasi to magistrat na zo mona na te po bazoluka e ba misusu bakobanga donc na yebi ke Janine Mabunda na Tambwe Mwamba bozolinga bosimba moto na maboko mais bozokosa ke bobenga congrès bobenga parlement so 500 personnes na 500 personnes à bino pour respirer mon pepe moko soki mutaza na coronavirus ekozwaye
bapekisi ba rassemblement nyonso Tambwe Mwamba etanke ki garant de la nation, magistrat suprême eza mutu moko chef de l'état yo kene kotelemela voix na ye ke mutu abimati atanke ki donc ezali Kabila mutu ape bino mutu makasi parce que Kabila biso tokoki kosoutenir ye jamais nde na omona Olive Lemba osala bacomédie kuna kotika pondu kuna kaka kopesa don papa tambola mama tambola na baporte nyonso tu ya Congo opesa babiloko akolia na bambongo parce que ça congolais moko te bazo souffrir bacongolais tout bazo souffrir bacongolais tout bazo baproblème etungisa bango yo lokola oleki mokili mobimba bosali 18 ans na pouvoir bosali wapi opito na bino palais du peuple bosali na Mobutu mutasali donc bosali eloko moko te Kabila na 2011 atondisa na 2011 Kabila atondisa bapano ke azotia ba tram na Congo aosala ba métro esalama Congo momekomaki album na so lekibwe pano elonga Kabila na métro so lekibwe donc Congo momekomaki album à Kabila soyons réalistes lelo boyo distrait peuple congolais donc tozala bino maele tozo senga na batu nyonso surtout de loin ou de près tozali kamere mutu akangi ezali te ke balingi ba changer lisolo oyo sujet na ezali ke o bazo welela makambu ya soki ya 2023 c'est n'importe quoi kamere ezate ke mutu asali soki ndenge nini bo changer bo transformer lisolo te même so bo transformer elengisa mutu te est-il que ba œuvre ya kamere ya koido koiba na ye gangi kimuyibi na ye gangi batu bakamwe ye mtakoma kimpiaka azolata mwasi chaînette à diamant donc devant caméra pourquoi batu bakamwe ke kamere alosoma bandaku net na film tapage t'éviter par rapport à quoi sort nango yango wana botika peuple congolais tozana besoin de tokanga ba miyibi nyonso mutu nyonso to asalaki vino chibala gouvernement na yo Joseph Kabila bomata bokita bokokangama bomata bokita donc congolais kozwa kimia bokokangama mboka wana eza béni tokoloba teke mboka eko changer te non tolakela mabe parce que la Bible nous dit au commencement était la parole et la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Parole toloba na puissance ya langue. Il faut qu'on confesse toujours bénédiction pour Namboka. Donc tokoki ko céder te na moment to fay na Congo, to matato kita, il faut ba miyibi ba kangama. Tokoki ko ni matato fandi, Kabila yibi na Congo zombe na nzela China Rambo, na mboka nini? Na position ya mboka nini China Rambo na mboka nini? Yango lo moni ke toza na choix te. Toana susi mboka na biso ebonga. Panique ezalo na Kinshasa, panique ezalo na Congo. Oyo ya makambu ya bakangi kamere po ibaki. Ole bato yense bo sala makelele, boluke la kamere ba preuve ko samba nango. Bozoza makambo oyo je. Kamere bakokatela ye. Bakokatela kamera okene boloko wana fandi wana ebangisa bino okene ba 5 ans. Ne bo comprendre que caméra sali et puis boyebi yango bien que caméra yibi boyebi yango bien bolingo bo bata matin na sima moko ya koluka tu bo koluka pas de problème mais caméra yibi caméra sali bankomo ko tokomona tokoni matin mutu mutema mabe bongo kwa ni moninga kufeli kaka compassion na charité mutema malamu yango no lingo faire chier tolobaye caméra osala toi faire jouer président Félix tolobi yango na forme et tout nani anga yo kimte ma passe na likamwa caméra mais président azoba te atuna ki caméra batu na Londres baboya ki caméra président loba kité président za souci ka toza la bien tota musamboka bien mais bolinga ko placer justice amboka na place au président salé lo ta sindi caméra te justice ne sali musala lokola caméra za innocent ko prouver biso pourquoi ba misale sila kité mais ba preuve za clair caméra leka ki na top Congo et pas Christian Lusankweno alobaki ni na décembre boyo sa inauguration ya so de mouton na décembre 2019 et salamaki avant coup wana na ba septembre to na ba août a bengi président Félix que non pas que ko inaugurer nini so de mouton ya pompage bato base ya IDPS commis sur le terrain ndenge za ba apela bato ya IDPS ba conseiller la présidence batala be misale salamati donc là aussi sa président touche confiance ils ont inscrit contrôle te
so moninga pesi yo confiance ngo bateka ayuma parce que président Félix alobaki yem ta représenter bilan la population eza caméra était Kabila te donc ata pesi yo confiance na musala moko azolandela mutu moko asenga président Félix ataye na makambo ya anti corruption wana bona boy président Félix ayesaki na boyi na ngokota bolo na bona nga to beba na to garder bondeko na biso na pesi bino mwa elo mo donc ndenga zana za déterminé qu'il faut changer ça mboka nini ko za la boyi mboka nini ko tambo mo mo na commune bourgmestre commune na mo na mboka ai donc mutabanga ka mbongo l'état zate mutu ko ko na l'état ba sapato etengama o mo na ekala mingi ta komi ko soma bandaku donc a commune na vie mo danger mbongo zia donc yo mutu ko ko mana so ba tioka na poste moka siko komi ko toucher ba millions mais peuple azaka na nzambe mais tika souffrance eleki chance ma coronavirus on nenge salami ba kangi ba agence so ba agence ya ofunga ma pote ngake souffrir donc soyons réalistes bande ko so bazo vivre na vie nini o ma bo so na ba serre bo so na ba master oyoki makambo zo mutema pasi ba musu ba koza bazana mikiyo na Kinshasa bazana mwa famille mo melo ndenge mabete to bata mate nezala kisasa pene akata na babutu mwa mboka ezokela mwa atako beba ezalaki na mwa ndenge moko lelo mboka eza na day mboka ezalaka na day national chaque jour bokola mokana tongo mutu abuki manga na nzete me manga moko atango 15000 fois mutu okangaza te bokola mokana tongo mutu abisaka makala na 30000 akomisa 70000 mutu aloba na zate bokofana boye sakombi ya fufu ezali 1000 fois mutu sa okomisa 4000 fois soki mbula ebeti mutu nezaki victoire 1500 et comme demi terrain donc aux 8 taxi na super lemba et quittissio na 7e euro futi 1500 au donc transport ya 1500 mais comme 3000 ou 4000 mboka ni kotambola bon mais siko président za yemoko azo travailler contre tout le monde ata mutu ayaki ko travailler pour la président soka moni mbongo a changer face mboka ya ndenge nini ata mutu ayaki bomona ke mutu to mona yake logique odie donner lobo ayibi na ye mais mboka kotambola bongo te mboka kotambola bongo te mboka ife tambola mais na sepeli ke batu neto loba boye panique eza ya makasi cela veut dire batu nyonso tu ba comprendre que caméra kangami donc toyebi basort na biso lobi te bato bakoya na nsima je crois mosala esalama bien tozo lancer un message ya baflatere oyo baza kokende koexplike ke ok kamere ndenge aza wana amata kita longwe parce que kamere ozonga sous directeur ya cabinet te ezalaka te tozosepela te na baflatere oyo tozomona sikoyo tozomona baflatere nde bazosala non président Félix mpona asala directeur ya cabinet il faut azwa François Mwamba wana eza message tozolancer. Quelle différence entre François Mwamba Mende Bochab? Oh, François Mwamba azalaki mutayi de pes malongo aza mutayi de pes ye mokote Mubake aussi aza mutayi de pes akende kokutana Kabila comme personnalité politique tout le monde ayebi yango. Alors François Mwamba azalaki oh azalaki mutayi de pes aki na IDPS akomi na MLC Bemba na prison Bemba pe baza ba master Bemba na prison moninga na prison na côté la Bemba te na mutu Bemba te boyebi donc Bemba na prison mais yo comme mutu Kabila trahir Kabila azwi atio na atio okene kosala négociation na bato ya M23 o ya formaki ya ba rébellion kuta pona oboma congolais mais makambo yo mona kuna François Mwambolo bate lelo nene kumi ko bobimisa o azan neve à présent Félix mais awo ya mama neve te soyons réalistes. Donc, pas question de François Mwamba. Est-ce que Batoussous Bazate, quel changement ce François Mwamba comme directeur chef de l'État? Et ça, on est mon caméra. C'est pour ça qu'on est sous qui m'a fait. François Mwamba n'est mon caméra. Et c'est là que mon corps. Donc, on va faire ça Batoussous chance. Tout ça, quand on a François Mwamba, à cause ça, on est place Moussous na yebiete personnellement. Nazo ba makambo eza na nzela. Oyebi ke ya lokuta lobi ke bogis na kosi. Biso toko sala flatterie te. Donc biso toko ya kofuka mena mutu te to sala flatterie te. Biso ne to fandi awa to tchaba risque.
tobundisaka bato baleki biso bakozwa mpe babeto masasi okei histoire esili. Dans momina bana batikali kaka na pleure Jacques na olela histoire esili pour l'intérêt ya mboka. Mais na bokonzi au président Félix azwi eza ya peuple quand même to na besoin ya bilongi moko ya sikela kisake changement moko ezali. Makambo wana ya bajalelo aza neve ya président Félix. Mais tant azali na MLC ayebaki te aza neve ya président Félix. Tant auti kotravaille na Kabila ayebaki te aza neve ya président Félix. Mais papa Etienne Tshisekedi azalaki vivant. Combien de discours François Mambasala pour soutenir le président Félix? Combien? Aouti ko bunda na awa na ba Genève combien? Na lobité que face à la bâtiment surtout mais bon ça y place mususu. Ce cas dans la président Félix est concerné ngate. Biso tout dans la président Félix, c'est notre président. Et là président à Bogiste et à Congolais tout. Il y a maman Christine Pinda, il y a Francine Meta, il y a ba Congolais tout. Il y a couleur politique mon côté. C'est pour cela que les lois ont exercer dans ma parti politique pour constitution de PSA place wanate. Donc tous dans la souci na ye. Biso da to telemenango. François Mwamba directeur ya président té. Eza image ya mabe. Parce que biso le to komane to fandi botoa ba toza obunda bitumba. To komana bitumba na biso pe José Ike omona mutu. Azane taza besoin neti a élevé tokomi ko élever batu o basali na bakabila tokomi ko tombola bato basali na bakabila Presimbelenga le pro na mama Glody Diasuka donc tokomi na poste ya ko élever bato basala na ba o ba osala na bakabila eti to mona bango danger non toza na entourage na biso to mi pesa na ba chance to na bato belé ba o ba trahir c'est bon nangana lo balkamo ya suka na o chité Mike Mukebai na s'occuper na dans deux donc na s'occuper na parce que nazomona yozo na kosala idéologie moko netike yo ndengo zawana neto uti prison to take il faut faire attention Mukebai yo lobi que Mozito a été chargé sur la mobilisation mais Mozito voleur Mozito grand voleur Mozito bomamboka azandenge moko na ba caméra. Quel exemple yo démocrate yo nani Mike Mukebai démocrate mais yo oza mutu ya Mozito oza nguya ko dénoncer Mozito te pour que na senga embongo ba lukwebo ba corrompaka yo matata mponi osala naye ko mutane ko expliquer ba congolais que yo za démocrate oza aventurier Mike Mukebai ba aventure notre lembi yango wana leçon opesa batu te yo za mutu au travailler na Mike Mukebai au travail na au senga Mozito bambongo apesa rabino même caméra yozo take lelo mais caméra sombela au voiture ba fute londa au finga bato amolo koza enga oza aventurier maboko leza propre toza leçon opesa batu te bino ba Daniel Safu ba aventurier ba antivaleur ba miyibi neni nga bogis pena ko soutenir mutoka ba Jean-Pierre Bemba ba Moïse Katumbi bato basala ba yiba ba Mozito ozo kata sonité Mozito atenga chargé à mobilisation à Lamuka Martin Fayulu yé moko muyibi ba campagne na André Kimbuta ozo ka bolo ba bisote to boyo ka soni yango wana ezalaki message pour na bisotu message na ngezali peuple congolais de loin ou de près tozali to soutenir président Félix Mutako sabatu teke caméra ezali boyebisa ngai ke tangu caméra azolatisa mwasi na ye bijou ya soki ya diamant boyebaka eza kumonte tangu caméra azosala batapage ya bambongo azosomba bandako boyebaka ya kumonte tangu azosomba ba Mercedes bane bazorule baotongo na ba réseaux sociaux boyebaka ezali kumonte tangu akendaki kopesa bangombe 30 mitu ya ngombe na epa bato babomaka biso boyebaka eza kumonte Vous avez sonné, comment par rapport à quoi? Pour les autres banques, ça n'a il y a dans ma casse. Peuple congolais de l'eau de prêts aux Ali Bambote na mabota nyoso. Na komi ko chite nzambe aza po na biso tu. Nzambe apesi biso mayele, apesi biso makasi moko te ezali ya mama solo moko boya bakidiba ya masolo ya bato baza averti.
tobotamaki biso tout mpona korégner, kodominer, kotriompher. Personne aza candidat à malheur, nous tous toba candidat à bonheur. Mais chaque chose a son temps, mutu na mutu aza na temps na ye. Bénédiction ezaka matériel te, mutu so akoza aza na mbongo ebele masufra na barin aza maladif, mutu so akoki kozala aza ne kaka boye ayebi hôpital te, bapase mpe vie na ye normal. Donc vie tozosenga toza na vie normale, mais toana besoin mboka ebonga, mboka fe bonga peza na leadership moko ya makasi lokola ba président Félix asali eloko moko ezalaka te. Tato otia ye bato bakatete na otia ke ye mutakangi kamere te, nazotia ye na sens ke mutazo représenter biso tout. Lelo quand même biso tout ofandi comme ba congolais to comprendre que makambo ebela bana ekoloba to négliger za pamba te, aza mokonzi ya solo, aza na souci ya mboka ebonga. Yango moni ke azo mériter epa na biso, surtout azo mériter protection. Protection ya ligne to soutenir dans les bons. Même président Félix to comme maye na jalelo te. Alléluia, amen. Soli kamo ezali, il faut opposition mo constitue pemene na ye. Nde na monaki kabanda ngasa la kijalelo batia président Félix na mbongo bango na Kabila biso tout telemaki, bravo na acte wana. To prouver que to soutenir président Félix na ba sentiment te. Parce que kabanda bana sala wana poto za mbongo na ye. Agoko mape kuna Kinshasa ngasa la ba comédie na ye. Pour être proche à président, mais yo que ne ko élever Hitler Adolphe, l'homme le plus haï à Congo, yo que ne ko élever adversaire qui s'élève au-dessus de tout, qu'on appelle Congo ADC, fils de la perdition, Joseph Kabila, yo que ne ko élever un grand sorcier, criminel, sanguinaire, violent, yo que ne ko élever donc ba termina président Félix de na photo na ndengeni de lingake kitisa biso donc to tika na eloko mona mutu na biso ya mabe, mais peuple congolais to telema o pona mokola fête lo misa 6 millions pendant que batu bazana bopito novalgine ezate, pendant que batu bazana ba misala mutu ako kosomba salaire eko komisa mutu 10 jours te, pendant que banzela mubulu yoko misa 6 millions pour la fêter pour mukolo wana Kabila a poisonné ba congolais, parce que ce fait un islam qui banga ba ko poisonner famille politique na biso. Donc on moni kabanda na méchant na yo ya wana peuple congolais biso ezaka vérité na yebi que vérité no sala pasi, mais nzamba sali mutu na ndenge na ye biso to kufela ka vérité ata bo moni mabe avantage ezake na ne grandi na lulem vert na matembe na koya betelo masolo ti manga na kola na fromage na ba jambon na kosi yo na kola bongo ti na kola mutu amia grand piake, mais avec voix na voix ka ya pa manzamba lingaka atambwisanga mokila kutanisanga na bato ebele yango na remerciaka ye que grâce na ele kitu. Donc cela veut dire bato mosusu babandaki danger, mais basuka mabe biso tobanda na douleur père aza na langa to na botami na vivre yango te na kemba ya liwa. Donc na kemba balois pomcha bubul senzi bambote toi master nanga, donc ba maki nezo régner balois nga na vivre yango te, mais nzamba salaki grâce na obeta musique na ko uta poto tansu na 7 valises na okosa te. Donc na yima makambo na olu. Ça veut dire via mon pesa position aux athées. Oh batu pe bazolo bate mais oyo nzamba zolo bapona yo kozana. Mutamokila ko iko prophétiser, mutamokila ko iko loba pona yo mais oyo nzambe. Dans la okile lo mutu bazo finga président Félix, on est allé wa moteki pizza na sepela makasi parce que Jésus abotama na ndako wa meme. Moteki pizza mais na place moko te ayiba na poto. Omoni avantage ngona. Oh meneni ni ye Félix kutu ayebaki boete kamere boye na sepelaki parce que David azalaki roi oyo batanga kombone chaque jour na Bible mkotu na ba psaume, mais azalaki moboko liba meme nzoto ne yaki solo ba meme miyende roi. Ça veut dire tozate Prince Mubi bambote to ndeko bambote to Prince Mubi tozate par rapport au bat bazo mona to bazo loba pona biso toza oyo nzamba loba okozana. Donc soki nzamba loba okozana songolo ob mokile koloba emema o nulle part. Donc on a kondima que Dieu a au contrôle. Donc cela veut dire tout bunda bitumba ba valeur bitumba mo la flatterie te entre nous ba de bele ba devient ba flatterie
flatterie wana essaye eloko te. Même président Félix c'est notre président na côté na biso face centrale toujours chaque fois que ah famille politique oyo esoutenanga likambo nasalaki esepelaki te kosunga ye. Mais soki ekomi kaka so nasali boye bango bakoyebisa Fati boye non aza président ya ndenge wana te aza mutu. Cela veut dire faut mo opposition mo constitue ezala pembeni na ye mpo na esunga ye omoni. Mais soki biso mona famille politique tokosunga ye alléluia. Mais ndenge azali azwa bacritique ya ndenge tu amona biso tu nde totelemela makambo ebele. Mais tant totelemaka lobaka non famille oyo eza bato babundelanga basutenanga ntango bazoloba boye seke nzela oyo nazwi eza mabe. Mais omona moto mosusu anga asala flatter so boyebi likambo ka bien bango nde baza wa bino nde boza boye bozobundisa Fati eza baraisonnement ya baflatter. Bino nde bolobi boye bozobundisa Fati eza baflatter moto baosala bongo. Je ne crois pas na niveau tofandi bisika oyo towuti oyo kutu ye azalaki nanu président te mutu moko te azalaki na assurance ke ye okoma président tosoutenaki ye tolingaki ye azalaki tu mpo na biso mutu moko asala ye mabe te. Sikoyo kutu place oyo akomi kutu na baposition oyo mpe soki alinga bongisa vi na yo nzambe alinga bongisa vino na nzela na kosimba mpe motema no apamboli yo soki olobi ke président loko mabe nde okomi contre na mpiaka kutu toboyaki ye te tosoutenaki ye tokendaki kobunda bitumba ekipe te azala qualité wana azala faiblesse wana biso toponai kaka ye lelo kutu nzambe atombole na niveau wana bongo biso so tobana kaka kondima kaka alleluya amen non tokosala bongo te il faut tosoutenir ye na sens moko ya bien mpona bandeko na biso bato nyonso tu baza na makoki te ya kosala badirect oyo bato ebele baza mayele bato ebele me nzambe asali ye na kote wana te. Ndambo biso toza nango ya moke ya mayele oyo toyaka nango chaque jour ezala te mpo emema biso na baorgueil na balolendo na osala direct nga na koma danger eza makambo ya bato baa faible na esprit. Moment oyo eza moment oyo ya kotelema ya kosoutenir président eza mpe moment kutu te ya kosotoproclame ke toza na victoire non toza na etumba ndenge mama na biso mama Marthe alobaka soki kutu nde tobandi kutu bitumba nde ekomi makasi yango tovivre chaque jour bato ebele utoyebake bazobonga matongo midi pokwa me na unité nde tokoyeba kolonga ndenge ezalaki liboso bozobenga na famille bandeko nyonso tu bozobengana boluka baide me lelo bana tozwa pouvoir unité wana ekoma ya bacan ya bapositionnement babiso tobangaka te biso tozala na yesu tozalaka likolo ya tupo toza na jésus bao baza na yesu bapolaka te lokola tozalaka na ye eliki ezalaka epa na ye susi ya makasi to nango yango wana. Merci à trop na bandeko nyonso namoni mama Christine Pinda, papa Joseph Pinda, namoni mama Francine Meta, namoni Nancy Tanzi, namoni batu nyonso tu oyo tozalaka na bango en famille tobundaka etumba oyo babenanga José Ike Matembele, tout le monde tozalaka na bango vraiment merci à trop tozala tout intérêt ya kotelema ya kotikela banguna tante Vital Kamerhe approuvé alakisi na mokili mobimba ke ayaki mpona kofaire échouer président Félix Tshisekedi et mutu akokana nzambe akosukisa yo okoki kozala na ndenge nyonso tu okoki kosala me nzambe aza au contrôle vraiment nzambe azala na bino apambola biso tu eloko ezali ya makasi tolenga coronavirus te diable azolinga botola biso foi na biso ya Jésus tolenga te oui coronavirus ezali hôpital incapable confinement incapable quarantaine tout oyo baproposé mais mutu aza na solution ya li Jésus Christ chaque fois baproblème aboye se passa na monde bato bapesa solution ya li nzambe Pharaon alotaki ndoto azalaki trouble mutu apesa ye solution ezalaki nzambe na nzela serviteur ya ni Joseph. Nabucodonosor na Babylone alotaki ndoto azalaki trouble mutu apesaki solution ya li Daniel nzambe donc Dieu aza au contrôle. Na mokili lelo pe ba Daniel bazali par la foi soko za Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur. Donc olenga coronavirus on est là na maladie songolo yaya oza si mi pepo tout o respirer coronavirus na eleka na zolo na ote ta musuese le ka Yesu so batela yo do ba me do za nzambe do mutalengisa yo te do za nzambe za au contrôle olingola la bondela o la muki bondela to na moment ya méditation on ne sait pas place ni makambo zo kende place ni ekosuka mundela lingaka former mutu na ndenge na ye nzamba la kiseki ala limité nzamba za kaka moko donc
to chama bolongo na se to compter na Yesu tout le monde n'est rien to perdre bande ko belé à cher na moment où et to za ba incapable ya ko assister na ba enterrement na bango et dépendre na volonté na biso te mais o ezali important biso ba o to tikali to yeba ke to za na mission moko ya nzamba garder biso donc to continuer ko za na nzambi to za la sincère na nzambi nzamba yoka prière ba juste ya ba païen te Bible dit juste à vivre à la foi Bible dit foi mte ezo eza ko plaire nzambe donc sans foi ozana eloko moko te oyo ya ekosepelisa nzambe donc tozala na kondima kozala na doute te doute eza ennemi ya foi nouvelle alliance ya Jésus-Christ eza basé na foi na grâce donc asalaka grâce na ba humble pe na bato ya lini donc nzambe azobatela yo kotala te bayisinga mututela kufi kuna ko généraliser bakate kana eza kana yo te kana yeza kana yo te otala Jésus nenga la musio donc so côté na bakobanga wana so na telle information na comme na panique diable a profiter na ngo Bible dit n'est pas peur oyo zo banga nde okomela yo zala déterminé na Jésus apesa ki au pouvoir na Luc 10:19 pote que Satan sakana na yo pote que Satan longa yo te apesa ki au pouvoir ndeko Jeff Manzila apesa ki yo pouvoir ya ko régner ya ko dominer na nyonso donc jamais ko banga coronavirus yo na Jésus utilité Jésus nini alobi oyo aza kati no aza plus fort que na mokili donc si longtemps yo da makantinyo ya déjà na kobanga le diable osakana na yo vraiment to dans la conscience vraiment to yeba ke nzambe aza au contrôle nyonso na moment où toza na eloko moko te ko soutenir biso koleka Jésus surtout lokola banda kala o confessa que Jésus akufaki pona yo oyamba ye comme Seigneur et Sauveur chaque jour azalaka premier na vie non neni lelo na situation coronavirus est-ce que Jésus a abandonné banda kala tikala ko abandonner te ka lelo ko abandonner ba problème nyonso to kutana nango alongola na manzaka ya lion ya tigre ya ours ya banyamatu ya mabe azalaki na kaka sikoyo na coronavirus na grippe pamba a déclaré que tout est accompli avant yobota donc azalaki sûr que yazana yo ya omema ona suki pembe ko réaliser ba exploit minene za toujours confiant na mais na kobosa na te pose la juste yo moko kosambela c'est bien et dans la Congo à Jésus sinogate mais kosambela na misala donc ezali très important nzambe aleka na mabota nyonso aleka na Congo ya bese mobimba pesa kinya na batu nyonso baza blessé na ba famille nyonso tu perdre ba être cher tozana nzambe biso tout okoleka muta otika na zati nzamba aleka liboso po après makambo oyo antichrist a préparé chemin antichrist yo comme chrétien ozozela nini ongano nazwi na botaka te na lola mama bane ozala te ongano na sombi voiture te na lola ozala te ongane na zawa ilamba nga na lata mokolo wana awa fete ezalaka lisusu te awa mariage ezalaka lisusu te awa classe ezalaka lisusu te football ezalaka lisusu te na munoko ya bato nyonso tu makambo wana esili monde meza focalisé ya koluka ndenge nini tokosan sortir tokoti na période ya ba chaleur ya ba moto toyebi te tokosuka wapi e bao bana Yesu baobika longola kobanga tombola misu na Yesu ndenge Moïse atombolaki nyoka na désert tala Yesu le plus grand de tous faza ko régner ko dominer pour l'éternité d'éternité akufaki pona yo mutasambwisa yo te akufaki pona yo kozala na échec te akufaki pona yo te po baseka yo soki ndenge nini akufaki po yo gagner aux vie éternelle, aux à la sauver à tout. Donc, merci à toi, Mbote, na mabota nyonso. Tolali malamu, Kimia Régnier, Maman Christine Pinda, Maman Francine Meta, Jeff Manzila, donc Alberto Mungongo, donc tous ensemble, Kimia Régnier na mabota nyonso. Kimia. Donc, zala na foi lokola santinier Romain a dit Jésus on a droit de makole pa na ngate lo bakali lo ba moko Jésus kamwe donc foi na place à santinier bakala ko komate kaza chrétien to boy foi Bartimée foi moi ça tanga makila foi et le ko plein nzambe ko le ka foi ezate donc tous ensemble Kimia luta na mabota nyonso mbote tous ensemble. Bye bye, Maman Christine Pinda, Papa Joseph. Bye.